liboma. Bandeko, nakutani na evenema moko ti ndenge naza koyeba embi oyo ekamwisi ngai. Oh. Mama moko amati na camion telema susi ya Papa Wemba, place esili ye akangami kaka rode. Oh. Ndenge arodaki bongo erreur, fala alata ata pantalon mais alataki liputa. Tobima kaka triomphal, chauffeur telema atiaki vitesse, liputa mama ipumbwaka te, ipumbwe. Sikoyo mama aza kocomprendre te, soki kaka camion eleki bato wa babeleli ye, hey, vanda na yo oza yo bien. Mama aza koloba oh, nga kote oyo navandi te, succès ya boye ewuti wa wapi? Mama soki motuka eleki kaka bato, hey, oza na sumba mwela oza na oh. Bandeko, mama ye kosentire mopepe eza kobete na mipendi atali boye deja tikalaki bongo luboku na porte nda mbumbu tika ngai awa awa ndenge kaka bakangaki frein bongo bandeko iye kotombe na evenement. Mama atali ngambo, atala boye maison ba chinois, atala boye boutique, atali so nalobi nakota boutique na kozwa retard. Mama kota mbangu na maison ba chinois, chinois mpe aza kobima na badossier, atala boye mama kaka bongo chinois déclara na lingala ya ba chinois, chinois vraiment décalé ha ba mama hin mihahala na mihahala. Bandeko, kaka susi ya kolela Papa Wemba na kolela papa na ngai na limi national. Munianga moko akenda kosala test epai ya maison mère na Ngiama Makanda Werrason. Ntango akomi kuna, Wera ayebisi ye okoyemba nzembo ni nini? Munianga ayebisi ye te ya Ngiama, ngai take congolais nalingi nasala test na ngai na limi national, nayemba debout congolais mais na terme ya bania ya banianga. Bandeko, c'est la toute première fois toyoka debout congolais na terme ya banianga wana. Président na ngai Serge Kalambayi aza kolanda ngai na niveau ya États-Unis na Levita Mumbanda. Munianga bandi koyemba debout congolais, ayaya debout congolais. Ah, unis par le son, unis dans le forêt pour l'indépendance. Au peuple d'un palais le bé, nous bâtirons un bon pays toujours plus beau. Ah, ya, ya, kumanianga. Il fallait kata, akatite, a continuer refrain. Odon béni, ayaya Congo, akamwe wera. Eh. Désaye, ayaya Congo, a, a continuer. Nous peuplerons tous son et nous assurerons 30. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit les témoins. Jour sacré de l'immunité, c'est mon de liberté. Et nous léguons à notre postérité. Kumanianga. Tonga na banianga awa place na yo eza te. Bandeko, mpo na kokabula mawa, na souhaite bato nyonso oyo bazolanda Tintin Bourrique, ndenge kaka nalobaka Tintin ndenge aza boye, aza na commune, avenue na adresse. Commune na nga comédien, avenue na nga Tintin, numero na nga itinéraire yango bino nyonso. Nazopambola bomoko ya mboka mingi, namoni mpenza etalisi mpenza eza bomoko ya mboka, ezwi mboka, efandisi mboka, ekonzi mboka, epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka yango na biso bomoko ya mboka oyo mpo digital oyo tobanda na ye kala. Nasengi kaka na bandeko balanda bomoko ya mboka, Nkolo apambola bango. One love.